Ferre abima na Fivette Mayamba. Ferre abima na euh, wana mosusu babengaki kombo de nani? Ferre abima na Marlène Kasanga. Ferre makangu nene Lorata na somo makangu ya Ferre, makangu moko ya genre. Ata bakoseli ye makambo ata ya solo, baza ya qualité ya basi na ye oyo batiaka ye. Yango wana tolobi. Siko bango so bamonaka ke faut ba respecter Nana te. Batia Nana Ketchup na muloko ya Ferre. Déjà ya pas photo. Na basi oyo catégorie ya basi ya Ferre alingaka kopusana pembeni ya Nana c'est trop osé na part Ferre pa omeka te okoka te. Là où tu veux, je serai là. Wana simbi coupe ya champagne. Emmène-moi. Omona bande ma basi Ferre bayaka keba keba mpo nga soki oyebisi ngai ke Wazekwa ateki babillet no soki Wazekwa ti soki ateki 115 billet mpo natali yango lola ntongo. Ah, tu comprends, natali yango lola ntongo. Fabregas ateki kaka 1000 et quelque na to 4 mois, 2000 place azoki kosisa te. Est ce que kotelemisa marocain moko tuna ye Fabregas ayebi so ayebi ye? Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu, le matin, la présentation. Donc, Lelo, j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir pour vous encore la grande dame Nenga la Messana Kobenga, Lisa la Queen, donc Warrior, il y a solo, solo, na yende to développer. Donc, sur la actualité de l'ère, mais on va déjà de passer la parole à mon invité. Quant à moi, je dis un grand merci à Mike Moloko, Aza, au fond, au milieu derrière la caméra. Un grand merci aussi, à l'administrateur, tout. Yakoba plus wana namoni Monsieur Rosa, namoni Blati, namoni baza bina mo ebele ebele, Lady Mlemba, donc ya solo batutu oyo baza baadministrateur Yakoba plus. Un grand merci aussi comme ça à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre, mbongo soya Bruno Lubika. Un grand merci à Shuna Chanel, la parisienne, mwasi Nzambe, pourquoi pas aussi à l'unique et les 7 codes mondial Yaoudi Moucheni. Namoni ape Jojo Ngonda Imen, t'es avantageuse, patron éternel, je te salue mon vieux. Donc batutu balingaka Dieu le Matalwa, maître Carole Chaminga, les jeunes du barreau, surtout sur la même langage, na Mike Moulopo aza au fond derrière la caméra, Robin Delso déjà. Invité na biso lelo Lisa la Queen, la grande dame à qui je dis bonjour. Bonjour Lomata, ça va? Ouais, ça va, bonne. Très bien. Très bien. Gino bien na basket. Merci na bena moni bena ba oh la tient likolo na bien. Ba zèbre na eza Zara pour mikolo mikolo to to mono même si na ba TikTok ba vidéo mikolo GTA. Solo. Ah, iPhone 15 Pro Max ekoti donc. Ekoti déjà. Eh, nalia po téléphone ba wario bayoki kolela na ngai Niki Morondezi obili soko osala boye te. Niki asololi. Niki asololi donc asoli makasi. Ya solo. Ouais, Yo nazongeli. Boni basango aigle, boni basango ya victime. Basanga aigle eza bien. Le 17 awa tokokende na Goma, to na concert na Goma. Après Goma tozonga Kin. Après Kin tozo se préparer. Bato bamusicien répétaka chaque jour banda lundi ti vendredi mpo topréparer baconcert mibale ya Arena et puis tobakisi date moko na Italie. Ok. Tobeta no masolo lokobi le 17 mai boza déjà na est na Goma. Tomoni mpe awa na batoile eti bakomi Fally Ipupa auti koconstruire école moko ya koinaugurer na est wana. Alors eza une bonne chose oyo bato ebele baza kozela na baartiste ya baniveau na bango basala quand même mpona population na biso, mpona peuple congolais, par rapport ya barevenu mpe ya moke bazwaka na musique, mais bakami bakanisi quand même bandeko na bango. Nayebi te analyse na yo par rapport ya idée wana. Mpona kolobaka Congo eza kaka Kinshasa te, mpo bato ebele bakanisaka soki kaka motu fasala eloko na Congo fasala na Kini. Et puis bamusicien ebele batongaka kaka bahotel mpo bato basala ekobo. Malheureusement bana toyeba histoire ya musique na biso, totongaka kaka bahotel, batongaka kaka bahotel mpo bato bakeke kosala ekobo, batongaka kaka baboîte de nuit mpona koabrutir jeunesse. So motu fa tonga eloko moko oyo mpo esala encadre jeunesse, éduquer jeunesse. Mpona Gomba kuna bato baza bakufela batata, bakufela bamama, bakufela bandeko. Tonga baekole, babiloko mwa ndenge wana esala bien mpona bato bazala, oui, bahôpital, bato bazala cultive mpona koaider bato, okotonga bamaternité. Mais biso awa tomona bato batongaka bahotel na babar. Eza particularité moko oyo bamusicien biso basalaka oyo eza esepelisaka bato te. Tolela baekole, tolela baekole, bamusicien batongela biso baekole lokola ja Fally abandi atongi ekole moko na Goma, apamba Makalunga na théâtre namoni atonga mpe école, eza bien. Mais ndenge na tunu lokola tozwi ololo, ezalaka mpe ya solo ke nde toyokaka Fally Ipupa atonga maternité moko na Bandalo, bamama babotaka. Nayebi te, est-ce que eza vrai ou? Naza na connaissance wana te, nayebi te, nayebi répondre yango te. Merci beaucoup, ça continue toujours. À tout le monde mpe Fally Ipupa batisi date moko ya concert na Italie. Boye tobakisi date na Italie. Babilletterie ezalaki ouvert depuis hier, donc bana nyonso, allez voir. Vous avez déjà vu un mauvais garçon? Allez voir le mauvais garçon Fally Ipupa qui arrive. Mauvais garçon. Esali bien na concert wana, jamais nazanga na ozala. Parce que billetterie ya Bordeaux na Lyon ezokende nini? Très bien. Totikali na moins de 50 billets na Lyon mpo tosala sold out. Moins de 50 billets. Bato bazoya oloba bilobela nini, bozali na problème ya téléphone boye tout soit boyebi nde bakotaka na basite te mpona koconsulter parce que vous êtes des illettrés. Mais sinon, billetterie ezokende très bien na Lyon. Na Bordeaux, billetterie ezokende très bien. Totikali na moins de 1200 billets. Oh là. Donc voilà. Parce que pour condamner babi que non, Fally Ipupa bien bien numéro 1 jusque là. C'est quand même Fally, c'est quand même Fally. Et puis azobeta na France, na province. Eza défi ya sika. Gimso akola na poto, alua katikati ya salle. Po ba concert na province eza réalité moko te na Paris. Alua katikati ya salle, mais Fally oyo aza blédard, azobeta salle wana ya mobimba. 16 000 et quelques places. Donc toza eloko obanga te, c'est quand même Fally Ipupa, le roi de la musique africaine. Billetterie ezokende bien, kala mingi te tozo annoncer sold out. Sold out à solo. Ya solo. Ya solo. Mpona bato oyo tu bazali neti koboya par rapport keno bozobeta baarena, mais na minute oyo sikoyo arena wana mosusu oyo bandobeta ya Lyon, billetterie emonani nanu te, boteki nanu te, bosisi oteka te, bango baannuler concert parce que tokoma komona baintervention ya Non, les gens ont l'habitude de raconter n'importe quoi, surtout quand il s'agit du nom qui est Fally Ipupa. Bato baloba n'importe quoi, basepelisa bafani na bango. Bafani na bango mpe bayebi baza bafani moko baza moins intelligent. Bafani wana bakokende kotala te na basala. Mpo nga soki oyebisi ngai ke Wazeko ateki babillet na soki Wazeko atisi ko ateki 115 billet mpo natali yango lelo na ntongo. Nga na oya wana. Ah, tu comprends? Natali yango lelo na ntongo. Fabregas ateki kaka 1000 et quelques. Na 4 mois, 2000 places azokoki kosisa te. Est-ce que tu comprends? Mais bato mosusu oya baoloba azoteka babillet te. Ateki combien de billets? Moto ayebi oloba te. Bongo neti Fabregas, toki deya bango badia na bato na ye bando oloba ke près de 75 ya billets déjà vendu, et yo olobi ke 1000 et quelques. Abeta sala 2000 places, so ateki 1200, so ateki 1200, ça déjà ba 60, aja ba 50. Mpo oyebi ke musique ya Congo ezala pesi elengi. Musique ya Congo bakenda na lokuta no neti bango nyonso wana bato wenge balingaka lokuta mingi, bango akosala trop. Ngai j'étais surpris que na musicien lokwa Fabregas, nga nazala kokanisa ke sala 2000 place akosala nango ba 3 semaines. Nazokamwa ke sala 2000 place, moto akosala yango 4 mois soki okotondisa te. Donc vous êtes là pour insulter les gens, mais bozo kosala même pas un dixième ya oyo bato bakosala. C'est grave, c'est grave. Na monoko nyonso azala nango, bamanque ya respect nyonso azalaka nango. Moi j'ai, oui, Fabregas eza manque, faltador de respect to baloba na portugais, envers Héritier Watanabe, envers Fally Ipupa, envers les grands de la musique congolaise. Envers Héritier Watanabe, Fabregas aloba yango, bato nde bazoloba yango bikeno. Fabregas, en terme de réalisation personnelle, ye abima liboso Héritier Watanabe, asala batube oyo ebeta monde liboso. Tube nini? Asala. Ebeta na monde wapi? Ebeta na Australie? Ebeta wapi? Ebeta wapi? Ne confondez pas Gabon, Côte d'Ivoire, Angola, Braza. Banzembo nyonso wana ebetaka wana, ebeta na Maroc. Est ce que kotelemisa Marocain moko tuna ye Fabregas ayebi so ayebi ye so aza batube planétaire koleka Héritier Watanabe? Esala 2000 pasa tonisa po wata okosala ngo mosusu na 2 3 jours. Donc mpona ndenge bango balobaka, babenga Wata jeune talent, bango baleki. Baza baaventuriers, ce sont des aventuriers. Comment ça, aventuriers? Non, ce sont des aventuriers mpo mutu lokwa Fabregas akoyo oloba na Héritier jeune talent te, c'est un manque à respect total. Na ndenge nao ya bomoto boye, Héritier yaya okuta Héritier na Maison Mère, et puis na Maison Mère bazali na même poids te. Biso ozali bafan na Wera, tokenda barépétition, bazali na même poids te. Na écriture musicale, kokoma nzembo, Fabregas akokani na Héritier te. On doit dire des vérités. Akokani na Héritier te ma kokoma nzembo. Fabregas eza na bafan, bafan ne ezalaka banani? Ana combien de fans? Wapi bazala? Wapi bazalaka? Wapi basombaka nzembo nini? Bainstrumaka nini na page de Facebook? Ana combien de seguideurs? Ana combien d'abonnés? Par rapport à quoi? Par rapport à trophée oyo azwi, oyo azwi Afrima par hasard, okotambola nango partout? Non, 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 ce n'est pas neti. Est ce que déjà omona Fally aza na 81 trophée wana? Émission mo Fally ayo manqué Koffi Olomide respect mpo Koffi ana 4 trophée. Tokowanga na grandeur ya Koffi Olomide te mpo na batrophée. Soki mpo azwi Afrima yango, fo banda kofinga bato, amanke bato barespect. Moi je le plains, ça aza artiste ya mokie. Parce que par rapport à Fabregas nde bien Héritier, c'est un donc Héritier aleki Fabregas, mais Fabregas Mais Lomata, tu parles de quoi? Abi na musique lelo ya obetama bakala te, c'est un badire. Na musique lelo asali nini koleka Héritier? Qu'est-ce qu'il a fait? Ça la 2000 personnes, ça nango 4 mois, il a fait quoi? Héritier abeta nini? Zénith. Abeta na Zénith te. Abeta aza alinga abeta Zénith awa. Oyo esali mwa mbutu mbutu ya manene bakombata. Est-ce que ye Fabregas bilo soki Olympia. Ye Fabregas ako oser ata kotia Zénith. Donc, na terme ya réalisation, Fabregas asali makambo koleka Héritier te. Mais bango na nanga wana warrior na nanga na bango ndenge oloba wana, parce que ebimi on dirait moi genre, parce que bango bapesi même bafe na bango. Fe yango eza nini kasi? Bamusicien, Héritier na biso musicien te. Asala baalbum, alonga Wenge avant Héritier, asinya bacontrat avant ye, asala baalbum Soki olongwe- ya minene ke yakobeta baconcert. Tube nini kasi? Na otuna, tube nini? Natangi baalbum ebele ebele abeta. Album nini? Tube nini? Donc yo okende nzembo bala ntongo ti onomela bato eya mado, eya mado, eya mado. Kolongwa, soki olongwe, attends, tososola lokola bato. Soki olongwe na orchestre avant motu, yango esali yo oza grand? E bato ebele balongwa quartier ata avant Fally te, baza wapi? Oyebisa baza grand koleka Fally mpe balongwa quartier ata avant Fally, ils sont où? Kolongwa na orchestre liboso ya motu, ezaka olongwe liboso ya motu te po peut-être ozala loyal te, po peut-être même mosusu ozali pressé, po peut-être elakisi oza grand mpo olongwa na nini na motu. Nzembo nini ya Fabregas botelemisa wana BM? Ah, eza te nzembo ya Fabregas na BM. So ezali, otangelinga te. Te, nga natuni question, répondre, voilà. Eza te. Nzembo nini na Fabregas botangisa yango na ayemaka nzembo moko boye, Rachel, Rachel est fou, amour ne boya sali te. Nzembo nini na matière ya bafan? On sent l'espiritas même sur les réseaux sociaux. Tu as déjà senti les villageois? Page ya bavillageois eza nini? Bazala wapi? Bastreamaka artiste na bango wapi? Na terme na réseaux sociaux, tozwi page ya Héritier na page ya Fabregas, na aleki na babone. Tozwi YouTube ya Héritier na YouTube ya Fabregas, na aleya nani eleki na babone. Tozwi TikTok ya Héritier, tozwi TikTok ya Fabregas, na aleki na babone. Quand on parle de Fally, les gens parlent de Ferre, même le émission na bino, les gens parlent d'Héritier Watanabe. Est ce que bato bayaka tia au niveau ya Fabregas? Toza bamusicien, toyebi ke bato baloba bilobela, mais tozalaka mpe réaliste. Moi, je n'ai rien à voir avec Héritier Watanabe. Tosolaka te, tokopéraka te, mais toko quand même kopesaka bato courage ya koloba bilobela ndenge wana te na nkombo ya baartiste. Ok, merci beaucoup, très bien, Lisa la Queen. Toujours masolo, masolo ya ya Aigle, tozomona mpe apparition Aigle na Marc Pokora. Oui, c'est entre les grands esprits, ça se rencontre toujours. Entre les grands esprits, tie mwa nongo nongo. Nongo nongo ani? Mwa batof omoni bato babi oyo no ti bayembi bongo, eza ko ndenge neti kaka Macron kotaki yango mpo Marc Pokora sa featuring. Ça, c'est être bête en fait. Ouais. Ça, c'est être vraiment trop bête. Quant à moi, c'est vraiment. Fally, c'est l'artiste du moment en Afrique anglophone et francophone. Dans l'équipe, Fally a minute, on a succès. Afrique mobimba. C'est l'artiste le plus vendu actuellement en Afrique. C'est le nom le plus vendu. C'est le produit le plus vendu en Afrique. Et Marc Pokora aza, na milieu mindele, c'est quand même Marc Pokora. Na moni que warrior moi français alobi Fally, il fallait prendre d'autres personnes. Faut pas voir seulement le nom en termes de talent. Marc Pokora n'est pas plus talentueux que Fally. Asa Marc Pokora, c'est un grand nom, c'est un artiste. Ndenge bango mindele. Jeux olympiques ezoleka na France. Les gens doivent se cultiver, bato boyebi te, je veux rappeler. Jeux olympiques ezoleka na France, oyo ezosala ke polémique ya makasi mpo bazwaki artiste lokola Aya Kamura, oyo aza mwindo d'origine malienne, a représenté artiste moko ya France oyo akufa mpo elakisa culture française. Mindele basali bafoto, esali polémique na France. Babi ke Aya Kamura koko représente France te. Esali bapolémique oyo esali wana na ndenge ya culture français. Bamoni ke faut bazwa artiste moko ya moto mwindu na artiste moko ya mondele mpo baloba ke chez toi, chez moi, chez moi, chez toi, donc pa na yo epa na nga, pa na ngai eza epa na yo. Bamoni ke artiste nini tokozwa actuellement na France na ndenge ya mindele? Bazwi Marc Pokora, producteur. On atali ke na ndenge ya bato mwindu, na ndenge ya baartiste africain oyo bazala na France, qui a plus de l'influence? Parce que actuellement, l'artiste Fally Ipupa est parmi les cinq artistes les plus influents en Afrique. Ils ont pris Fally Ipupa, basali symbiose wana mpona bakoye epa na yo na France eza epa na nga, epa na nga na Congo to na Afrique eza mpe epa na yo Marc Pokora. Tosala eloko wana son oyo obima, je crois le 5 awa ekobima, mpo esala eloko moko ya bien mpo na mélange ya deux cultures, culture africaine na culture française, mpo na mindele na bato mindu basangana, balongo eloko babengaka racisme, ke biso toza motu moko, toza eloko moko. Donc ngai okozala na France, basali eloko moko boye, bainvité Aya Kamura to Fally pa oyo aza motu mwindu. Bakosala mpe eloko moko na Afrique, bainvité Marc Pokora to, je sais pas moi, artiste nini oyo aza mondele. Eza mpona kosala mélange wana. Sikoyo bango na ndenge ya bazobazoba ya Afrique esali polémique par rapport à quoi? Dis-moi un peu. Na ndenge azobazoba ya Afrique. Na ndenge na biso Afrique toya bazobazoba. Siko polémique yango eza wapi? Polémique yango eza trucage. Trucage, fallait babenga nani na place? Baso babenga Fally te, fallait bazwa neti nani? Nayebi te, ya bango bayebi. Eza na artiste aza na poids ya Fally te neti na Kinshasa awa bazwa ye. Na poids ya Fally aza te. Na Congo awa aza te. Aza te. Na Braza poids ya Fally aza te, na Cameroun aza te, na Côte d'Ivoire aza te, na Afrique mobimba eza na mote oyo bakozwa oyo aza na poids ya Fally mpo asala eloko wana, oyo aza na influence ya Fally mpo asala eloko wana. Si on ne devait pas prendre Fally, vaye bazwa motu te na Afrique. Ok, très bien. Mais Lisa la Queen, je pense que non, ça date moi moke tosoli mpenza te. Encore une fois, félicitations na Aigle ndenge album Formule 7, c'est plutôt un disque d'or certifié. Mais disque d'or yango babi, on dirait epesi polémique mpenza to ndenge bato bamoni yango, ndenge eza nango sika te, eloko mwa sika te. Babi ke ndenge pour preuve peut-être efalaki ne mosusu Héritier Watanabe, album na ye nde ebetaki makasi, azwa disque d'or wana certifié. Mais oyo wana so bapesi Fally, seke ekomi kaka on dirait ra na bango moko boye. Mo mpe loba tokoma oyo toloba baquestion bata nzela. Est ce que bazobazoba mo boye bavandi basangani, balobi eloko na bango mo boye, yo mpo oyo otuni question wana, est ce que question wana ça dire boso documentaire na bapervers na baperversité, papa, na mambo buzoba boye? Disque d'or faut eza sika ya disque d'or eza nini? Eza disque d'or. SNEP existaka pendant plus de 800 ans. SNEP ezala, eza compagnie ya kala. Bapesaka disque d'or, bapesa yango Fally, bapesa yango Aya Kamura, bapesa yango Buba, bapesa yango Gims, kombo yango eza disque d'or. Fallait Héritier ozwa disque d'or, fallait ayembaka musique mpona monde entier. Héritier azoyemba mpona bacongolais. Congolais asombaka nzembo ndenge mondele asombaka nzembo te. Bokende kosomba banzembo ya pirate na Victoire, na Palanka, nayebi te soki wapi. Bokende kotélécharge banzembo na YouTube, bosombaka banzembo ya baartiste na bino te. Bakopesa Héritier disque d'or ndenge nini soki Héritier aza consommer local? Balocal basombaka CD te. Boninga banda babotanga awa, nasomba disque original na Diego Musique moko, nasomba disque ya Fally Sirai Manje, album wana nakobala yo amede, nakolinga tellement clip wana, yo nakendaka kosomba yango. Mais combien de personnes oyo balobelaka ata Fally, baconfrère na ngai, baconcert na ngai, tuna epesi solo aza so deya somba disque original? Tosombaka te, totéléchargeaka. Neti ngai so nakomi poto, eloko ya liboso nalali lelo na France to bifo, nake mpena na nini, place wana babenga yango nini, nabosani nkombo, na SNEP, nasombi mpe CD ya Formule 7, nabimisi mpena mbongo na ngai, nasombi mpona sentir ke nakotili Aigle la. Biso bacongolais tozala tosoutenir baartiste na nini? Na mafinga. Soutenir baartiste na nini? Na bapolémique. Tokonsomaka baartiste na biso te. Parce que bapesa bango disque d'or par rapport à quoi? Tokonsomaka bango te. Fallait ozwa disque d'or mpasa na bafan partout na monde. So mpona bacongolais ozwa yango te, kongola asomba nzembo te. Ok, très bien. Nde olobi Congolais asomba nzembo te, soza mpona bacongolais akozwa disque d'or te. Non. Mais lelo ndenge musique ezokende lelo, selon yo lelo, parce que tomoni elongwe na baguerre ya ndule, tomoni ke ndenge komo okota na bavie privée, tozala un peu clair. Lelo tozomona na baréseaux sociaux baotobimisa image moko oyo bato ebele baomona, bato ebele basala yango émission, baanalyse neti kodiminue la femme de l'Aigle par rapport ya réseaux sociaux, ndenge bakende yango po tokende yango plus loin. Babimisi na image moko boye, artiste Ferre Gola oyo azala na Ketchup avant Aigle, yango kuta dédicace même na concert ngo na 96 na palais du peuple. Nayebi te bino soki antake baproblème, bato barappeler ya Aigle pineti yo, bato bayebi ke petit frère. Moi, je comprends que bagaulois bayebi baqualité ya na Ketchup. À part beauté, barêvaka que na place azala mwasi ya Fally, Fally azala ata mwasi ya Ferre, mpo bamonaka ke artiste na bango aza na problème mâchoire. Ferre a changé d'ailleurs combien basi na ndako wana bova? Si la Aigle aza quantième mwasi na ndako wana. Je ne sais pas, quantième. Mama na Caprice algérienne azala na ndako wana. Ivette Kalombo ya journaliste aza na ndako wana. Ivette. Elokuta te. Bapreuve eza ya mambolo. Ben oui, aza na ndako wana. Na ndako wana baza ebele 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 ebele, misusu na basali bakomi bakota na ndako wana. Ya kokota kovanda. Ya kokota kovanda lokola basi na ye. Ndenge mpe lelo mpe Sila Aigle Jeune mpe ye akota vandi wana, lobi bakokende mosusu pa ye. Biso wana toyeba Fally, nga nayebi ye kaka na Ketchup. Ye change basi boni? Magali ye alongwe, Magali akomi soki dada te, baza kovanda ndako moko awa na veni Bula, kote église Mangemi. Magali ye soki nani ye soki nani ye soki baza ba 4 5 6 oyo bakotisa ndako na ye. Artiste achangeaka changeaka basi pamba pamba. Edérange te mpo eza faux, abwaka ye te. Soki okei na YouTube, otali nini wana ya Pentagone na YouTube, eza te, abwaki ye te. Ezali montage. Tonton Promo asangani na garçon moko azalaka na Angola boye, nete so akóma wapi, oyo azala mposa succès, asala buzz, bamonte yango, bapesi yango sens. Eza montage na bango. Oui, eza montage. Bato nyonso bakende na YouTube, mais nakende na YouTube, natali album, natali concert wana suka ti suka. Place baboka Nana Ketchup eza te. Nana ofer azala oboka kala, aza Nana Sukali, azalaka danseuse moko ya Wenge, abina mpe na album Pentagone. Voilà, Ferre azala kobwaka, eza ndenge moko na banzembo ya JDT, tomonaka bwakaka mingi Jeanne Masamba, oyo ezali danseuse moko, ex danseuse moko awere, bazala kobenge kombo moko boye, abwakaka mingi Jeanne Masamba, Jeanne Masamba, Jeanne Masamba. Peut-être bazali na baaffinité, bakozala na relation normale, bakozala bakangu kala, bakozala ndenge artiste nyonso aza na ndenge ya moto asepelaka nde mpe Ferre aza kobwaka mingi Nana Sukali. Ça n'a rien à voir ya Nana Sukali. Non, ezobima Nana Ketchup kaka na video ya Tonton Promo. Kala video ya Tonton Promo. Otindi sikoyo bato bake vérifier. Ngai moko na vérifie na YouTube, basika lobwaka Nana Ketchup te. Vraie video ezali, boluka bomona yango, basika lobwaka Nana Ketchup te. Et moi je plains ntango bato bayaka kosala lokola koya kodénigre mwasi ya moto, mpo sila azala ndumba mpa Loris la Congolaise. Omona biso totika koloba mamba ndenge wana te, tokoloba yango te mpo aza respect, mpo aza respect ya mwasi ya bato. Si azipaka ye elongi, ça s'appelle de la maltraitance, mpo eza normal te moto ozala na mwana basi, ozipaka elongi. Azala maka ex ya Mignon Abraham, bomonaka biso toyaka koloba yango te. Aza abima na Papa Wemba, bomonaka biso toyaka koloba yango te, mpo eza vie na ye ya le passé. Azala copine ya Papa Wemba, bomona biso toyaka koloba yango te. Abimi na bamusicien ebele ebele ebele, abimi mpe na bametteur en scène ebele ebele ebele, bafenaka bamarié oyo nao se réserve ya kotanga bakombo. Tu comprends? Toyaka koloba yango te. Mais biso to bimisi mwasi afali, boyebi ye, ba ex na ye azalaka mondele, azala allemand, oyo amema ye na Poto, moto ya liboso. Aa na ba ex bato mwindu te, azala mwasi du genre ya kolinga banoir te. Mais ya mwasi ya Ferre, tozopalpe Papa Wemba aza moto mwindu, Mino Abraham aza moto mwindu, ve na ngai na kotanga kombo te, moto mwindu. Tu comprends? Aza mpenza moto abimi bimi mpe artiste ya liboso abima na ye eza mpe Ferre te. À part Papa Wemba, aza mpe na baartiste mosusu oyo azalazala na bango. Bavi na obe Liza, pardon, kotanga nga te, nayebi ke yo nini. Bafoto ezali, aza mwana abotami na nzete te. Mama na ye, nkombo na ye ezali na kotanga nkombo te mpo na respect. Abota bango 6, 3 na papa motu mwindu, 3 na papa ya mondele. Ana lekili moko ya pede oyo bango babengaka deux fois deux fois, kombo ne Fredi. Bainformation ozana. Baactualité eye news eyaka, toza bafoto na ye ya bomwana, bafoto na ye kibokolo, bafoto na ye pa Loris ya Congolais, bafoto ye na ndeko ne Nathalie, bafoto na ye na ve Bokul, bafoto na ye, bafoto na ye, bafoto na ye. Soki azalaki na exemple, soki paraît-il azalaki na Bokul, seke nasi c'est pas un artiste. Te, azalaki kui makangu ya Papa Wemba. Tu comprends? Biso tokoya koloba yango te, parce que te tozopesa baexemple mpo eza respect. Aza quand même mwasi ya bato ya libala. Soki bango barespectaka basi ya bato ya mabala te, biso torespectaka basi ya bato ya mabala. Mwasi Tonton Promo, so toluka mpe ba ex na ye, tomona bango na Londres to comme na Kini. Tosala tante mama pasa, aza mwasi oyo tozorespecte yango wana tolobi. Parce bango so bamonaka ke faut barespecte Nana te, batia Nana Ketchup na moloko affaire déjà ya pas photo. Na basi oyo, catégorie ya basi affaire alingaka kopusana pembeni ya Nana, c'est trop osé na part affaire, pa omeka te, okoka te. So otali Fally, yoka Fally to bakoselaki bakambo, aloba Fally abima na Emma l'Ouest, Fally abima na fille wana ayemba na Fally nzembo wana komei nani, Fally abima na Olivia, Fally abima soki na fille wana asala bafilm nigérien bonga ya Beyoncé, Nadia Boari. Ozomona nini? Afali so batie Ferre, Ferre abima na, Ferre abima na Lili Mbui, Ferre abima na Fivete Mayamba, Ferre abima na wana mosusu babengaki kombo nani, Ferre abima na Marlene Kasanga. Ferre makango nene Lorata na somona makango ya Ferre, makango moko ya genre ata bakoseli makambo ata ya solo, baza ya qualité ya basi na ye oyo batiaka ye ya lokola moto ayembaka kotazo. Fille abina kotazo na fille abela awa abela, emmène-moi ce soir la la ba fille nde babina ba boîte, emmène-moi ce soir où tu veux, là où tu veux, je serai là. Wana simbi coupe champagne, emmène-moi, omona bande mona basi fe bayaka keba keba. Y a pas photo, papa, y a pas photo. Bande mo te, bagenre ya basi yango. Ferre na genre ya basi ne bakuluna. Fally mpe alingaka basi oyo basophistiqué lokwa banana. Totelemaka wana te, mais tomoni te ne babi moto abandi aluki makambo nyonso, batraité Charlie Prince mabe, parce que Charlie Prince nde moto babi selon badire na ye na émission alobaki non, malgré totanga ndenge baFally te, bacomprene bakolaki yango bamoko. Charlie Prince alobi vérité, eza passé ya Fally. Fally aza pasteur te, Fally aza musicien. Parce que neti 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 elomona. Mwana moko auti oloba awa, soki azala pa Kofi komena, alobi ke Landry Japonais ke bazwa soleil. Abi azwa mwasi soleil, ye mo témoin. Anyokola bango trop. Basi babanda impuissance kala, bandaka na bamusicien ebele ya Kongo baba impuissance sexuellement. Sikoyo ye bandaka azalaki nde mobali mobali, osala nini? Babindombe oyoka lisolo ya motuka te. Mwasi azwa biloko abi yo zwala motuka, okende nango. Banyokwama fort, banyokwama fort. Bamusicien ebele omona bao bayemba, batelema wana baimpuissant, faible. Baa bato bazosouffrir lelo mo babengaka faiblesse sexuelle. Sikoyo mwasi so akute nda moto aza mobali mobali, eza normal. Azwa voiture, apesi yo, akabeli ye awa, bando oya mpa na yo, alingi na esuta mokende mpa na ye. Ale yo sikoyo oniongi babi na papi kakola subisa ye pare. Tika ya maninga boye te. Voilà, maison mère, je vous salue. Yaka baparcours à vie ya mwana mobali. Ezala pe eza bien te, bamona ya bien te. Même ye moko efanca basepela nango te. Eba passé. Babi fo babenda bino, bobenda koni kota mambo wana. Le padre abenda koni, bato na ye efanci fa benda nano, bozonga na mambo guerre ndule, botika no bawana. Non, biso tola guerre na bango te. Mwasi affaire aza mwasi oyo biso tozo respecte mingi. On a beaucoup de respect pour lui, pour elle. Na bandi banda na bandi na manqué ya respect te. Natangi ex na ye moko te. Nalobi non, nalobi bavie na ye oyo bagaulois bakopousse biso toloba. Soki bacontinue manquer ma biso respect, mais natangi vie na ye te. Bon, naza mpenza fait ya vie na ye euti Londres, eye mpenza ya frais. Batindeli yo? Eh, moto yango mpenza obi voice oyo ya ngai mpe bafoto, eza bafoto ya ye na moto yango ya bomwana. Mais nalobi par respect mpo na mwasi oyo azali, par respect mpo na artiste ya biso monene ya mboka, nakobimisa yango te. Yo wana? Bi naza nango, natindeli tindeli yango. Baya Chantal Bomolo baza nango, ba GG baza nango, bana biso balil Way na TikTok baza nango, bavi na Nadia ya TikTok baza nango, bawarrior ya Nzambe baza. Nati bango bamona ti bamona combien nga nazala mwa malamu, mpo ya moto toyaka kotia babordo mosusu, bango bayaka koloba Liza okele yango boye mabe. Bomona ngai na nanga mwa malamu. Eloko baye batindeli ngai ya Chantal, mais na kopostela ngai yango te, mpo naza mwana moko ya respect, ya botosi. Liza la Queen, c'est bon. Na je pense que mpona ngai na osenga mpena musique, ozonga na polémique ya musique. Elobi nango selo osram likolo oluka bavisa 70 $ ba 95 €. Yaka oloba mama ndenge wana te, mpo ye producteur amema ye poto, akima. Producteur amema ye poto, akima. Ayebi nde bazwaka visa na ambassade te. Bazwelaka ye visa baproducteur na nde akima, tika na poto, abotela producteur. Incompréhension sele. Akima? Oui. Obosani période osele oyo producteur wana zwi aza kokemba na Kinshasa awa, avandaka na Lemba, akembaka te, akende ye moko te. Obosi te, ozongisa bémission ya kala. Producteur azwa ye, producteur wana Nzambe ngambe akotelaka ye ke sele azosouffrir, azwi, akende poto. Sele achange face, aboya kozonga. Obosani? Mais selon mpe nomoni afélicité abi, en tout cas Ferre Gola ya mokolo Adidas Arena frappe na wana eleki ba arena tout. Conseil ezongi na poto mpona Ferre Gola. On s'en fout. 100 rumba. Eza vie na ye. Entre les médiocres, faut pas se soutenir, non? Entre les médiocres? Mm -hmm. Comment ça? C'est le aza médiocre alors soutenir camarade ne ya Wenge médiocre. Médiocre, babi bakangi actualité internet mikolo bango. En quoi faisant? Actualité concert esali combien de jours? Babi actualité concert bakangi. Esali ka jour moko. Babeta concert samedi, dimanche ngai asali émission. Banda wana actualité change, ekoma mambo ya salaire ya 1200 € na botola bango actualité. Oui. Ah. Ah. Mais bon, abi siko bana actualité. Te, bana actualité te, basali nini? Actualité eza Fally na Mak Poko. Bayi bolo bayi siko ba voyager quand même. Omoni te ke yokani te, bavoyage na avion bacommerçant, billet ezala 500 €. Makambo na Virginie mpe amta asali 50 ans na mama TV kindumba nyonso Virginie asali ako voyager na business class te. Azo voyager ya mokongo boye. Mokongo nde. Boye. Ti Addis Abeba. Addis Abeba ti Espagne. Espagne ozwa soki bus soki nini mpo akoma ti France. Bake bongo. Bake bongo te. Bazwi vu nini te? Donc voyager na business class. Yo finga nde po oluka visa. Eh problème te. Visa nde totindi oyo oloba ndenge oloba. So na fingi pe pona oluka visa pe problème te tali pe bango te nazwa visa pa ya nanga pa grand frère nanga. Moto afutela nga visa te na ofinga pona nazwa visa pa ya nanga. Et puis déjà nazwa. Eko bango bakenda ndambu ndambu. Oui, bon, bakende ndambu ndambu bazwi avion awa 13h bakomi Ethiopia 19h30 Addis Abeba. Addis Abeba bavandi na aéroport ti 1h. Bazwi suivo bakomi Espagne soki ti sikoyo na bakomi France te bana na nzela. Bino kaka bokotisa ba émission retard nde bakokoma ye mosusu ti bino bokotisa. Parce que émission akoma plus ekota mingi retard ekota après 3 4 4 jours. Assistance donc je pense que c'est seka. Voilà. Bakomi kaka te. Mais sikoyo mais sikoyo ndenge maman. Mais nga na oya poto sera en business class hein. Bientôt. Oui, en business class s'il vous plaît. Nalobelaka quand même aigle. Nalobelaka quand même Fally, Jojo moko alobi Lisa tu veux pas mokongo pasi yo voyager lokola ba virginité ovanda boye mokongo pasi tu faut ozala business class omela champagne olia caviar na kati ya avion ah esa bien olia ba sushi na avion et tout donc faut voyager pe ya olala ya osembwa mapena ozalaka boye mode champagne donc voilà bon faut ozala na téléphone na bien mpo ba selfie esenga mwa vidéo et tout. Oui. Mais sinon par rapport ya ndenge Félix Wazekwa aleki alobi bakofi mono oyebi te alobi na aigle mais alobi ke tomoni ondire ndenge mwa guerre moko ekoti entre monstre na na aigle okoma parce que tomoni akofi alobi ke soki moto oza numéro 1 fo ndima mpe yo obeta te ndima mpe baninga mosusu babeta eza teke baninga bakomobeta bomotinda yango bacombattant bomosala yango bachantage ya mabe. Wana alobi na Fally te ayebi moto nini asadresse mpo Fally siko bino boloba azala numéro 1 te so balobi ke aza numéro 1 bosala siko mbamo bokeka na Fally po ani bato ebele bolobaka numéro 1 yango bayeti babi comprendre ebele suseka yebi bino. D'abord biso toza ko toko empêcher. Tu viens de dire que non ateki ka 115. Oui, totala te mpo naza professionnel ya média fo natala te biso eza ya moto mosusu mais natali yango na internet mais mpo na informe bato ateki 115 billets. Fally so abi a combattre bato acombattre quand même Wazekwa te bacombattaka moto aza na étoile. Wazekwa aza na étoile te, musique ezosimba te, oteka 115 billets Fally oyo combattre na makambo nini? Bo Wazekwa aza na étoile. Bo musique abeta ti producteur aya produire nde. Te Wazekwa na étoile te, producteur aye aza kosautoproduire ye moko. Producteur azali nabosani koma le monsieur. Monsieur nga na poso kobwaka mbongo ah poso amsa rêve awa Wazekwa na matete azwa occasion te nzambe apamboli ye na retard yango abi na revivre makambo oyo nazalaka korêve po moto aza na posa mbongo nde lelo oyo aproduire Wazekwa te quand même c'est grave. Non, mais pas Wazekwa babi c'est premier jour bato baya bosomba billetterie eza toujours ouverte. Bakoanile concert okala mingi te ozobenga to asomba billet eza déjà na nini na mois de mai concert le premier jour. Bakoanile yango so bato continue osomba billet te bakoanile. Fâché na mambo ya bacampagne bosala wana bakoanile. Te bosala campagne te naoloba teki 115 billet nalobi vérité nasali campagne ya mabe te nalobi na bavillageois banani bavillageois bango nyonso bala matete biloko ya bino nyonso bala matete bavillageois bacultive soki na banani bosangana na ndenge ya lokumu ya commune oyo eza matete commune na biso tolingaka mingi bosomba billet mpo boke etonisela vie na bino bosunga vie botonisela esala. Lisa la Queen, merci beaucoup. To chuté vraiment là malé malé mais la souka mais est-ce que question na ngamo eza les gens disent que Fally Ipupa na ba prochain concert na ezoya il faut améliorer live na sinon ba ba mélomane mosusu babiki no na ndenge live yango na terme live osentir que Ferre Gola yembaki vraiment ndenge esengeli mais Fally Ipupa epa na ye conseil comme on dirait trop on dirait ba concert ya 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 bana ba wesh wesh alors biso musique na so rumba esenga bongo. Fally abeta rumba te bato oyo balobi bongo babazoba musique na bango rumba esenga bongo parce que Fally abeta rumba. Fally asala tokos musique asala rumba te akoko se comporter le roi rumba te. Il s'est inspiré de la rumba parce que c'est la musique de son pays mais il fait pas de la rumba. Akobeta musique le roi rumba te akoyete na podium le roi rumba esengaka kosenga asenga bato mbongo na podium osala yango te abeta rumba te. Akoya te animateur balokotisa ye Fally aye, Fally aye, Fally, Fally akosala yango te, asala rumba te, biloko barumbiste balongola eza na camp wana, asala rumba te. Mais Tokos Musique babi eza rare Fally aloba yango, mais eza te ana elo apport moko te mema ya makasi na musique oyo bato tu basala, parce que tu abetaka na ezala déjà. Afsana na ayemba nzembo bongo, na ayemba nzembo ya hm ya mh nani esala album na ye loko ezala déjà, eza disque d'or certifié import export, donc ateki na kati ya France na libanda France. Nani ayembaka nzembo oyo eza rumba? Ezalaka lingala, lingala bakoti bakisuku bakitetela. Ye ayembaka rumba na français, amélange français ebele na mwa ndambo ya lingala moke mpo se retrouve. Nani asalaka rumba te? Asala Tokos Musique, bokoloba ete asala makambo barumba wana, osenga bato mbongo na podium, alata elamba ndenge moko na fan na podium, esala biloko ndenge wana te. Très bien, merci beaucoup Lisa la Queen. Mais par rapport à tout, est-ce que kala mingi te lokoto ezobima, oyebi yango? Nene. Single ya Ambassi Bourgeois. Et qu'est-ce que moi j'ai à voir dans tout ça? Vous soutenez ba warrior, non? Pourquoi? Mais moi na liboso ya bino pa bimiti. Soki ba warrior ba soutenir ye, ba warrior oyo ba soutenir Ambassi, eza choix na bango te. Nga nazalaka fan na Fally, nga naza fan ya moto nyonso abimi pa Fally, ce n'est pas mon problème en fait. Naza fan na ye te. Album nezobima, je ne suis pas censé le soutenir, etali mpe nga te, eza makambo na ye, asala carrière na ye. Ok, très bien, mais tozolanda mpe concert mo ya Robino Mondips, abeti ya concert mo nete otalaki mwa bekise wana, babi bakomisi ye Gaulois. Ndeti Robino. Bakomisi ye Gaulois, ndenge babi ndenge bino na ye mpe komi mamema. Ndeti Robino mpala biso bawarrior aza apoa nini oyo so bakomisi ye Gaulois oyo akotuna ngai, etali nga na nini? Akokoma Gaulois, akokoma spiritas, akokoma villageois, akokoma wazekwa, komona bato wazekwa nini oyo bamemaka bapompage, akokoma cultive oyo nomemise pompage, soki di pompage avant babanda répétition, akokoma kofifile yanga neti nini. Je rien à foutre mamba Robino, nayebi ata nzembo ne te so akomi Gaulois. Aza quand même petit aigle. Moi je m'en fous, moi. Donc vous pensez que quand vous venez oza petit aigle, adoye mpe soutien na nga Liza, etalinga te. Nga na olobema mbafali, etalinga te, etalinga te. O Robino, o Ambasi ye, o soki nani ye, nga etalinga te. Ndenge misike ekoma baka yango wana, Rebo abetaki Sinti Kara, Marco 6 Kara. Marco 6 ayebi Rebo te. Bandumba oyo baregnaka na Kinshasa awa, Marco 6 ayebi bango te. Bo Rebo aza ndumba? Aza na chanteuse, non? Asala nzembo nini? Boyebi ye mpo aningisaka masoko ana nzembo lokola beyanga oyo bato bayoka 50 ans plus tard. Ana nzembo lokola masu, ana nzembo. Non, makosisi ayebi ye te. Makosisi ayebi bato nyonso barene, bandumba nyonso bazobima te na musique congolaise, bato bazoya kose pavaner, kosala tourisme ya musique congolaise, makosisi ayebi bango te. Soki ndumba moko amoni na ye ke apesa camarade ne téléphone afilme Makosisi, Makosisi aza star, eza normal, aza Sinti Pupa, aza légende na monde arabe, azomona ya légende oyo aza musique congolaise. Makosi otia na biso libawario libaya, tozobanga ye mpo aoskimisa baactualité na biso. Soki ndumba moko amoni ke batia téléphone na ye bafilme Marco 6, eza sentiment ndumba wana afuti bato ya page mbongo, amoni ke bapartage ke abetaki Sinti Pupa kara, ayebi grandeur ya Sinti, mais Sinti akozwa ye te lelo ti lobi. Aza mwasi, alingaka babledar te, alingaka bawesh taka, akomaka nzembo na français. Merci beaucoup Lisa la Queen. Je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre entretien. On a évité le mot de la fin par rapport à l'émission de depuis Bambo Balandi. Par rapport à l'émission, le mot de la fin na ngai, ba warrior, on continue à acheter les billets, ba warrior bazala déjà na Milan, na Italie, ngamo pe na ozala wana. Continuons à acheter les billets, que billets à Lyon, il y a Bordeaux, il y a Italie. Moi, je serai déjà à partir, concert est le 6, à partir de la fin juin. Je prends déjà mon avion en business class pour y être. Nayaki ba ya nanga koluka visa na jus yango mpe naokende mpe kozala wana mpe na ndenge mpe yango nakana ye bakino aloba na ndambo nie. Lisa la Queen, ok, merci beaucoup. Mbote na ngai napesi na Niki Morondezi na Hollande, napesi mbote na epesi solo, mon frère à moi, merci pour l'assistance. Epesi solo biloko ya place ye, vraiment merci. Epesi solo azala mingi na ya Wili Musheni, code ya mboka lelo obwaki ye te. Nobwaka vie te, babi code échangera te. Ah, l'unique code mondial, donc ye wana napesi mbote na Jojo Mwako depuis le Canada. Napesi mbote na bato nyonso oyo balingaka ngai, nga mpe bawarrior nalingaka bino mingi. Vous savez comment je vous porte dans mon cœur. Bon séjour na Nana Boduga, motema papa Edi Badiata. Ah, obosa Bedashour, auti obala. Auti obala, félicitations bosa. Heureux mariage, heureux ménage obosa Bedashour. Ba warrior to bosa Bedashour na préféré na na souhaiter ba bon séjour na mboka na Kings Lova. Ah, c'est déjà Benvindo na Kinshasa na Kings Lova. Kings Lova. L'homme qui chuchote à l'oreille du boss. Ah ouais. Vraiment merci. Merci beaucoup, je pense que ça n'est fini. C'était là Lisa la Queen, la grande dame de la frère Robin donc Warrior, il y a solo solo. Je pense que cet entretien fait énormément plaisir. Tout balandi du soir, na plus vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci à Bruno Lubic, à l'argent propre, l'unique. Et les 7 codes mondiales, il y a Ouni Jojo Ngonda Imen était avantageuse. Dans mon peu, moi, ça n'a musika, Djogo Lifela, donc Dede Lifela, Djogo Li, je te salue. Depuis quelque part, dans mon on a peu, Moutulanga Patala, on a peu, moi, Tronic Cheta, au Brésil, on a boit aussi. Bongo mutanga inani musique na Christian Mbemba Christian Mbemba Yokeba. Yokeba bonjour à toi donc, madame et à notre toujours petite propre, fille. Toujours propre Christian Mbemba. Toujours bana Brésil nyonso. Napesi bino na camarade na nga na Brésil komone William Sango. William Sango. Camarade na ngai na Louise Yembete. Voilà ba camarade na tovanda bango na Brésil. Napesi mbote na Majoli na Braz. Nasa eloko vanta. Batalana ya ndenge ya Brésil. Na Arthur Alvin wana bana nyonso Arthur Alvin napesi mbote. Napesi mbote na badesu na Braz. Camarade na nga Simon katikati ya mboka. Katikati ya mboka Brésil, Simon katikati ya mboka camarade na nga. Bozaka bino moko ingénieur Gilberto Maluta na Brésil na centre na centre. Napesi bino mbote mingi. Mawa kaka mpona perda j'ai perdu une amie na Brésil tovandi ndako moko Elena Frita oyo atika biso vraiment personnel mais nalinga obwaka mingi bato ya Brésil te mpo erapelaka ngai Elena bana nyonso ya Brésil nalingi bino mingi. Ok, merci beaucoup na bosani mpe te le boss Rigen kwa mixage kwa minete abele construction agency. Un grand merci à vous boss namoni wana mpe na mosika le boss Nixon boutique. Nabwaki na ndenge système le boss Nixon boutique. Ba forme euti mpa na ye. Je pense que quant à moi on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye. Bye.